Yango ezali arrestation ya gros bébé de la presse congolaise. Tout le monde en parle, on parle na ba page, na ba émission, na ba titre, na ba miniature. Donc tolobaka boye, quand les gens, mutu akibimisi mai ya misu, larme de joie, larme de tristesse, larme de colère, larme de plaisir, eza mai ya misu. Quand tokitaka boye, engloba mambo ebele. Je peux toutefois pleurer, je peux toutefois faire sortir mes larmes. Mosusu na leli yango ya kanda. Vidéo que vous voyez là, mpo na nga bomona te ke non, eza eloko moko boye eza kohumilie nga, eza kodiminue nga. Non, eza eloko oyo Nzambe nde moto alekisi nga na nzela kaka boomona wana. Mais Nzambe atala bino, nalobaki na omema Jemima de gloire en gloire. Puis 2020, bato bakocomprendre. Mais mpo esimba, il faut atekama lokola Joseph. Kotekama na banani? Na bato naliaki na bango, bato namelaki na bango, oyo nabelanga bango baconfrère na nga, baconsort na nga, baami na nga. Mosusu mpe tona osola te banda kala, baprofite, bateki. Chroniqueur, bachroniqueuse, bosalela yango baémission. Yaya, bofinga nga comme se doit, yaya. Mais ngai navai na kiti na nga mpe na répondre yi sia ka nde succès esalanga molunge bongo, ka nyoka bachaleur mpo na succès. Sia naa na temps te, naa na temps te. Mais eloko moko nayebi kaki, après makambo oyo, quelque chose se prépare. J'ai fait la vidéo na IP Crime devant bakonzi. Naobandelaka eloko ndenge ekomi na internet. Motu moko tabenga Jemima, siko video yango ekomi na internet ndeni? Papa, otunanga ndeni? Oh, yo bomoni yango ka ndenge mpe namoni yango. Siko nanga nayeba moto atia na internet, ngai nakomi Nzambe? Non, naye moto atia na internet, moi je sais pas. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tout tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Tiki cha tiki. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez me suivre. Moi, c'est Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. Autrement dit, hein, donc, on a baptisé comme moi là, à niveau des États-Unis, hein, Banque mondiale, abi la fille qui dérange, yango na lati yango quoi. Donc, Jemima Ibele. Donc, merci na ba abonné, tout baza ko s'abonner chaque fois, chaque jour, na Congo Victoria Télévision. Merci pour votre confiance, votre fidélité à notre chaîne. Merci na ba commentaire, merci na kunebo et mablo na biso, ça c'est mon plaisir. Et merci na boss nanga JB Kumaluta, le vrai, vrai pétrolier de Dallas, le boss charismatique, alors très très charismatique. Et aussi merci à Willy Mavita, le coffre fort depuis Dallas, pour le soutien na yo. Merci beaucoup à Ado Senga depuis la Suisse, voilà 1m95. Merci pour na sala pour nanga. Donc soutien nanga sala vraiment bien. Merci na FM depuis Paris, balobi bateau Nzamba se motema pour sala nga bolamu. Nayebi ke kozongelaka bino d'une manière ou d'une autre. Et merci lisusu, balobi Mamida depuis l'Anvers, mama Yvette Mbia la japonaise, balobi Engambe Mwanza ya mbinga ya mbiji. Voilà, j'ai eu à faire une émission avec Oudiana de la presse, ayamba yenga na chaîne nanga. Quand je dis chaîne nanga, vous comprenez, hein? Ayambi nga na chaîne. Alors ezalaki première émission na nga nasalaki ntango nauti makambo oyo bakangaki nga, oyo tout le monde bayebi, oyo eza sur représenté te tout le monde, parce que maintenant là je suis à la une après pandémie oyo ya coronavirus nde toolobela yango monde entier. Après yango ezali arrestation ya gros bébé de la presse congolaise. Tout le monde en parle, on parle na ba page, na ba émission, na ba titre, na ba miniature. Donc je suis là et c'est ça qui fait ma fierté, komona ke lelo boye esalema ndenge ezali. Dans cette émission, j'ai eu à parler oyo te na kati ya motema na nga. Tolobaka boye, quand les gens, mutu abimisi mai ya misu, larme de joie, larme de tristesse, larme de colère, larme de plaisir, eza mai ya misu. Quand tokitaka boye, engloba mambo ebele. Je peux toutefois pleurer, je peux toutefois faire sortir mes larmes. Mosusu na leli yango ya kanda, mosusu na leli yango ya mawa, mosusu na leli yango ya esengo, mosusu na leli yango ya boye. Maintenant, en fait, dans cette émission, les sentiments ezalaki mélangés. Quand les larmes ont coulé, j'ai compris que na basentiment na nga eza vraiment mélangé, c'est-à-dire esangani. Nayebi te natangisami ya miso, eyaki sentiment ya mawa, eyaki sentiment ya esengo, eyaki sentiment ya nini. Mais au fait, j'ai pleuré. J'ai eu à regarder bacommentaire ya baémission. Motu moko atuni: e mama e, ye mpe alelaka, yo mpe olelaka. Oh, nga mpe nalelaka. Ebo nalela te, nga nde nani? Oh, Jésus kutu na croix atangisaki makila na ye nini ekobongamaki ntango ataleli babi eli eli lama sabaktani. Siko nga so naleli nde esali nini? Je suis Jema Ibe, gros de la presse congolaise. Ndebi tala mwa lisolo moko boye. Omoni, so tozongi neti na Bible, ntango na histoire ya Esther, eh, na histoire ya Esther, Esther bazalaki kobokola epai ya Mordecai oyo azalaki nok oncle na ye. Alors, ntango esengaki le roi asala choix ya basi, bato tu bayaki wana, bandaki kolatisa bato tu, mais le choix porté, le roi a porté son choix epai ya Esther. Ye esalaki bazwi Esther. Alors, le complot bazalaki kosala contre mboka ya Esther, il a fallu que Mordecai aya koyebisa Esther ke no, faut tosambela parce que décret moko ebimi, faut baboma peuple na yo. Alobi nini? Kota prière ya 3 jours, kolia te, bomela te, bosukola te. Etango bokobe ekóma 3 jours, Nzambe akopesa nga maloba oyo ekosalaka ekoconvaincre roi pour que motema ya roi eyebana kokita. Si je veux dire ça, pourquoi? Parce que autrefois, Esther, ndenge azalaki wana, azalaki nièce ya Mordecai. Alors, na maison ya Mordecai, abandaki kosala mosala to comme si mwana mosala ko azosala mosala na ndako ya noko na ye, pour ne pas dire mwana mosala ndenge mabe. Donc azoaider. Ayebaka te ke non, nakozala reine. Mais mpo nazala reine, nakokɔta na ndako mo mpe kaka lokola mo babasi mo baesclave bovandi wana, basukolaka bino, balatisaka bino, bapakolaka bino parfum. Ekelomo mpe ya sika epai Esther, abanda kosukola ye moko, mais komi bakomi kosukola ye. Bomoni nga prophète Esther noya, bakomi kosukola ye, bakomi pakola ye bamafuta, tout ça. Ekomi baporte choix sur ye. Ça veut dire, des places mo bayebaki ye te, aye koyebana na monde entier ntango abali roi. Ya lokwa nga nazala gros bébé de la presse congolaise avant nakoma charge. Nakomi charge, esali nga su gros bébé fois. Alors, la vidéo que vous voyez là, mpo na nga bomona te ke non, eza eloko moko boye eza kohumilier nga, eza kodiminuer nga. Non, non, eza eloko oyo Nzambe nde moto alekisi nga na nzela. Kaka boomona wana, nazala charge, les news apostanga ta nazala charge. Mwana mwasi oyo azala problème ya chirurgie, Marie Liboma, alobelanga te, azwa video na nga te, azwa makambo na nga, aloba na chaîne na ye te. Nazala charge o la bouche toza, alobelanga te, nazala charge. Monde eningani nde eningani lelo te, mais Nzambe atala bino. Nalobaki na omema Jemima de gloire en gloire. Puis 2020, bato bakocomprendre. Mais mpo esimba, il faut atekama lokola Joseph. Kotekama na banani? Na bato naliaki na bango, bato namelaki na bango, oyo nabelanga bango baconfrère na nga, baconsort na nga, baami na nga. Mosusu mpe tona kosola te, banda kala baprofite, bateki. Donc kokangama na nga eza mpena bato mpena bavandaki, mais bavandi mpo na keno bakanga nga, peut-être mpo esala nga mpasi. Lelo boye nalala na kasho, mais eza nango nzela Nzambe epai ebe kaka ekosalema. So mpe jour wana elekanaka, jour wana mpe ningai ekóma kaka. C'est pour dire que na vie ya mutu, tout ce que ekokomela, il faut kumisaka Nzambe, na ya mabe na ya malamu. Yango nazoloba yango heure nyonso tuna baémission, bato baoyamba nga. Na kati ya motema na nga, naza na problème ya artiste te, ni ya ndeko na ye, jamais. Si mpo na bino boyotiango na bapage na banguna na nga, tout ya mot d'ordre na nga, nalobaki na émission ya Tendresse, nalobaki na émission ya Blandine Mafuta. Mais bosalela nga baémission, oh, bolobela nga, botianga na baminiature, botianga na bapage. Boboto yango ekokisami. Nakomi mpe na autorité oloba likambo mpe esalami eh. Oh, Nzambe apesi nga mpifo ko na pouvoir ya maloba. Donc Nzambe mpe na nga ah non, Nzambe ya pasteur Alain, Nzambe ya pasteur Serge Mokambila, wa makasi. Nzambe ya Moïse Mbiye, non non non, wa makasi. Donc nakomi mpe na pouvoir na bibo salela nga ba mission, botia yango na ba page. Nalamuka boye nakuta yango Marie Liboma te. Nazonga boye natali les news te. Nazonga boye natali la bouche tozonga bi ah. Nzoka nde boyoki. Oh. Mais page de page la mama nde aotia te. Mpo la mama aza ya ngai ya cœur. Mais na comprendre na ngai oyo les news nde otie. Mpo nakendana mpe likolo mwa trop, mais nafinga yo te, na explique kaka mobali soki oza papa eh, il faut se comporter take papa. Papa kozala jamais ozwi soutien olati, bongo eza pani opesa na bana. Na explique yo te. Okoza teke na chapeau de bain ya biso basi otia yango na mutu na yo na boule nini? Ba biloko osalaka salaka no oyo ozwi tiel mobe na opende na opesa ba 30 $ na boule nini? Ozwi pampers nini, pampers ya biso bato tosalelaka, otia yango soki mpe wapi? Nano pesa conseil ki papa azalaka bongo te. Ntango bozalaka na bosala, faut ozalaka ba exemple na kaka na nga te, oza na famille, oza na belle famille, oza na bandeko. Soki na kanda wana lefe komona nga mpe nazalaka na Karine mpo na demaraka mpe bato no wana oyo na minute akangami kuna na Grèce sud ne ezoyebana ata komotama na la gomme kebe ekata yo na nzela ya Grèce ya somo na kati ya Grèce baninga ata ba boots ba sandales yo la gomme. Donc ça veut dire que no ozo souffrir. Nalobeli moto ke no akani ke no noki osala biso pa ado yo eso nakomi na poto na papola popola Frank Stema. Nzambe asali Frank Stema akomi liboso na poto. Avai nde na abona olakisa wana okende na okota na basungi ake na Grèce kokoma ye kaka na Grèce bekeketa Grèce eziki. Donc amemi mpoka na mboka bato. Ya ba explication na expliquer bato. Nga afinga moto te. Na expliquer kaka moto ndeni oza. So na expliquer mayemi ke ozo souffrir pour na ressemblance pe okota na poto. Ya problème na yo te. Ya problème ke Nzambe asalaki yo bien. Yo moko pour na boto ke basali yo chirurgie ya kingo. Ba bendi yo kingo. So comme la problème ya ressemblance, est-ce que na fingi yo? Na expliquer okozonga kaka bato wana bazongisa kingolo normal ndenge Nzambe asala yo. Ozwa ressemblance okota na elongi. Nazo expliquer mutu na mutu eloko ni eza na fingi mutu te. Et soki nga pepe nakomi na niveau kangama, même kosamba na nga, même bakonzi bakangai nga, babi na nga diffamation eza mabe. Oui, diffamation ya mabe. Diffamation ya mabe, ça j'accepte. Naboya yango te. Parce que koyamba mutu azo diffamer mutu ekotiki pe espace biso toyebaka te. Vous voyez? Toyebaka te que non, ezalaka bongo. Mais na kuna bayebisaka que non, ezalaka infraction. Na se soumettre na la police. Parce que babi Nzambe likolo, l'État na se. Parce que nga na otemela l'État na ndeni. Boyebisanga. Et tango l'État asenga que non, comme lokola faut dans la preuve moko boye palpable, preuve moko boye matériel, ce qui va nous montrer que okobandelaka esu acte wana te, parce que bato bayebi ba chroniqueuse, toyebi na ba chroniqueur kende eloko moko balobi no kende mama tolimbisi yo bima dossier no esi bato basali ba intervention tout ça obimi na osala osala ngo na osala ngo te osala ngo osala ngo su te obimi ba pas après 3 jours ozonge lisusu parce que po obandela lisu te faut basala eso video. Nasali video wana na kati ya IP crime, nasala ndaka papa na nga na mama na nga te, botala bien elle a IP crime. Et puis na CPI na solo la vérité ndongo ozwi pena photo nango otie. Ah non, koko master eza kitoko eh. De ba tsenga photo nanga bato nyonso ba commenter. Bato ba loba. Azwi. Po pe ozo maboko ma téléphone no komela nga azwi. So ko considérer nga petit. Tala pe ko sa confinement papa na maman. Tala pe ko lamba semoule, tala pe ko lamba pâtes, tala pe ko sa eloko mais okoma po na nga. Donc moi teke Nzambe aotombola nga na nde mo boye. Papa mwa mukolo avandi mais aokoma commentaire po na nga. Na ya kofinga na ya malamu. Mama mo bavandi aokoma commentaire po na nga. Mais j'ai de la valeur. Naza na valeur. Oh, soki valeur te balek makambo na nga elekaka wa. Bazwi vidéo na nga ba publier, mais soki eleki na valeur te. Soki Nzambe apesa nga mpifo te, mais lelo na nga naza na ba page te, je vous dis. Mais tellement na rappel na eloko te ekota. Et puis na oloba que non, mot d'ordre encore une fois. Ba chroniqueurs, ba chroniqueuses, bo salela yango ba émission. Yaya, bo finga nga comme il se doit. Yaya, mais nga na vai na kiti na nga na répondre. Yi. Sia ka nde succès sala nga mulunge bongo. Ka nyoka ba chalet pona succès. Sia, na na tante. Na na tante. Mais loko mo na yebi kaki après makambo quelque chose se prépare. Eloko mwa malamu Nzambe abombeli ngai yango eza. Mais pona okoma ngo, ya lokola Nzambe abino ke nde oza boye, Nzambe abino mama kobalana na mokonzi. Oui, na obala na mokonzi eh, c'est Dieu qui a dit obala na mokonzi. Mais yo moko mitala mpo okóma na niveau kobanga bala na mokonzi wana, okutani ndeni. Mais faut sukola, obimi mosusu na Gombe, okosala kokenda kotala, obimi poso olali na mbeti no mokonzi wa mono ndeni. Faut tambola kota moto, eza baépreuve olekana nango ti, ce sont des épreuves. Ya lokwa nga Nzambe amina nke non, lo okozala susu moni succès oza nango ya mokie, okóma su plus que star, plus que succès, plus que élévation. Alors mpo kóma na niveau wana ya plus que succès, okóma na niveau wana élévation, tala nzela okoleka na yango. Yango bomona naza paniqué te, parce que j'ai été averti na baprophète, j'ai été averti na kumu ya pape. To nayambaki na émission, ayebisa yanga makambo ke na 2020 eloko moko elekana na miso bato, ezala kwa humiliation, mais eza na nzela moko boye oyo Nzambe aolinga atombola su davantage. Mosusu Nzambe peut-être atika na nzela moko, atika artiste, atika ndeko artiste mpo lipambo oyo nanga lobi ekokisama. Parce que bino bomona mabe pwani, parce que nga moko na nanga na kanda na bango te, na nanga na rancune na bango te. Pour moi, namoni yango normal, eza nzela oyo Nzambe nde alekisi Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. Yango nde naleki. Étant donné que naleki na nzela wana, c'est tout, c'est bon. J'ai fait la vidéo na IP Crime devant bakonzi, naobandelaka eloko ndenge komi na internet. Motu moko abenga Jemima, siko video yango komi na internet ndeni? Papa, otunanga ndeni? Oh, yo bomoni yango ndenge mpe namoni yango. Siko nanga nayeba moto atia na internet, ngai nakomi Nzambe? Non, naye moto atia na internet, moi je sais pas. Yo na ngai na répondre na TV mpo oza mpe moto oyebana. So natanga komona na TV mosusu esala mabe. Donc moto apartage na video na internet, nga Jemima Ibele nayebi te. Maintenant, comment je faisais ça? Il y a ba preuve matérielle. Disons que nakolobaka esu makambo ya artiste te, et puis na s'excuser par rapport à bapropos oyo invité na nga abengaki ndeko wana PD. C'était normal, c'était normal ya kos'excuser. On a vu le pape asali nde nini mpo na mabe oyo elekani na baafricain, abeze makolo ya bapape, amikitisi tala niveau pape amikitisa. Baartiste ebele awa boye, omona biso mpona eloko mo, mpona bien mo, baosenga mpe pardon, pardon, bopesanga ko olongo lisusu bongo. Otala mosusu, motu oyo akangisi Marcel mo, akangisaki chroniqueuse mo mpona otanga koma te, mpona ofulo te, mpo eyali na otala ngai na fulo ero e ero oyo ngati aleka te, basenga pardon. Pardon, c'est une puissance qui libère. Mosusu biloko bino bosala yango, bomona nde nini. Mpo na ngai na se libérer na ngai na un jour, nalalaki, nabosani na ngai bangungi ya IP Crime, nabosani na kolala na kiti lokola matanga, nabosani na ngai nyonso, j'ai oublié tout, tout, tout. Je continue ma vie, je continue mon parcours. Elobi bocomprendre oyo Nzambe osala na ngai na mboka. Vous allez comprendre, vous allez comprendre. Kaili mokoli bakangaki mpona makambo mai misamu, balakisa ntina TV. Après kaka kokanga makambo mpa mai misamu, mpo balakisaki na TV na telemi, bomona nde amataki su en flèche, hein? Vous comprenez que, hein? Donc vidéo oyo, yango nde makambo yango naosenga na bino tout, bopartagele ngango, partage ça massivement. Soki papa mpe ayebi nga te na ndako, lakisa ye wana. Bandeko baza na Kinshasa awa, tinda yaya wana. Bandeko baza na Tunisie, oyo na Maroc, oyo na Cameroun, oyo na ya salelanga marketing mpe komi na nga ya to na nga. Mosusu batombwama na makambo mosusu, mosusu batombwama na mosusu, mosusu bakotombwana na video oyo bomona wana. C'est une façon pour moi, eza humiliation te, eza injure te, eza te que non, je me suis senti lésé. Jusque là, je ne me suis jamais senti lésé na makambo wana. Je suis zen, naza normal, naza zen, naza normal. Je veux seulement dire à vous tous oyo bolingaka Jemima Ibele, continuez à m'aimer. So oza na besoin prodiguer nga conseil, n'hésitez pas, mon numéro est là. Prodiguer nga conseil na oyoka yo, ya mabe nakotika, ya malamu nakosala. Mais oyo nalobi na video, botalelanga bien na baémission na nga. Ata so bayambi nga, na respecte, na oloba te, mpo so baministre na mboka oyo baza lisusu 1000, bete baya 100. So neti bapeke artiste moko, naloba makambo neti batikali 99, bayaka ebele ti bobuti bana moko ebele. Donc moi, je vais faire ma vie. Je vais parler des Ferre Gola, je vais parler des Vibrator, je vais parler de Miel de Son, je vais parler des Dépliques, je vais parler de Phénomène Guermakana, je vais parler de JB, de Wera, je vais parler de Fally Ipupa, je vais parler de tout le monde, oui, un Longo, je vais parler de Adolphe Dominguez. Donc je vais parler de tout le monde, Gibson Boutukondolo, dans le mututu, dans le fa. L'artiste Fabregas, je parlais. Donc naloba baartiste oyo namoni keza sujet, fo naloba. So mpe namoni mpe keno etina inutile oloba makambo, naloba nga mpe te. Déjà Nzambe akomisi nga plus que star. Niveau nga nasengaki, namoni nde Nzambe adouble, Nzambe adouble. Merci na bato oyo bozosunga nga na mwa un franc na bino, esanga plaisir. Bomona eloko opesa nga te malgré confinement. Moke oluki luki western, oluki luki eloko nga mwa g. Nzambe na nga azongisa na bapoche na bino ebele. Et puis naasire ke non, toza na fléau monene oyo yango ezali ya coronavirus. Tomibatela, tose protéger, tosukola maboko bien. Soki olingi otuse, otuse awa ya kota coude. Mbote ekomi kaka ya système oyo ta sikoyo maladie kwa corona impose bato mode de vie mpe monde ati baosalaka eloko moko coronavirus. Siko nabanga na nga corona te, mte eboma nga lobi. Nabanga video oyo bilo bootia na bapage. Ah, Marie Bolole nani, ni Marie nini, soki Marie Liboma. Ah mama, donc ngai nde naza boye, nabanga na nga coronavirus te oyo ekoboma nga lobi, hein? Nabanga video oyo etamboli epa bato nyonso oyo lelo mpo na yo omoni yango ekomi lokola sujet moko ya moquerie. Mpo na nga oyo, mpo na yo omoni eko ekomi sujet moko bediminue nga, ekiti nga valeur selon toi. Mais je t'informe ke ekiti nga valeur te. Naza oyo naza. Je suis Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. Naza oyo naza, na changea te. Naza Jemima, naza ko, et puis je continue de l'être, puis je le serai toujours. Donc napesi Nzambe merci. Oyo vraiment j'ai tenu à ce que naloba, parce que depuis vidéo wana ebimaki, bayamba ekaka nga na chaîne, mais nazwa na otanga mona aloba oyo naoloba boye te. Donc j'ai dit, et puis si j'ai fait couler de larmes, ce n'est pas que non, motu moko yo mpo olelaka, oyo olelaka te. Mais botongo ata so naosambela, nalelaka kaka ti. Donc soki nalelaka, kolela eza permanent epai na nga. Même so nafukami, naosambela Nzambe nanga, nazoko adorer Nzambe na nga, je ne fais que pleurer. So likolo mo epesi nga mpe kanda makasi, je ne fais que pleurer. So eloko mo epeseli nga souci, je ne fais que pleurer. Donc kolela eza ya basens ebele. Donc komona te ke non, eza mpona ediminue nga, non. Et puis so olingaka nga te, je te conseillerais de zapper, hein. Olie kotala, ocommenter, mais kocommenter nde bocommenta wana esalaka biso bien, eza considération. Moto oconsidéré te, otalaka émission bi, ah, nakomele te. Mais ntango okomi, c'est que tu me considères. Esther Kalongi, napesi bambote. Bana membre, bamama autorité, bino to bolingaka Jemima Ibele. Nga kutu nalela bino nde mwa makasi. Nga mpena nalela bino mpena nde mwa fort. Donc nalela bino mpena nde ya koleka quoi. Boza ya nga, franchement boza vraiment ya nga. Vous êtes vraiment pour moi. Boza na kati ya motema na nga, boza na kati ya poumon, boza na kati ya intestin, boza na kati tout. Donc bovanda, bolona misisa. Donc je vous aime bien, je vous adore. Naosenga kaka Nzambe alola apambola bino na oyo tu booloba, na oyo tu boosala, na oyo tu bookana. Nzambe na nga asala bino bolamu. Et puis je suis Jemima, je continue, je vais continuer, je continuerai de l'être. Ça se voit pas, donc je continue de l'être. Naza Jemima Ibele, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, la femme du patron. Ah, Jemima. Joseph patekama, hein? Joseph atekamaki. Kotekama ya Joseph, Joseph ezalaki neti mwa bato bamonaka nde bahumilie ye, me bamonaki bateki nga, baki kobwaka nga na mboka nini. Or mboka bakendaki kobwaki wana, bakendaki kotia nde place oyo akomaki gouverneur ya lokola nga. Kotekama na nga ezaki nakoti mpe crime, nabimi e video na ngai yango wana, bato nyonso baotala mpe bato mosusu bamonaki non, ediminue nga e bazalaka bango na relation te. Mpona preuve na bino, soki nabimi lelo, nayi mpe crime, ata 50 francs napesa te. Seke Nzambe atia mpe loboko à travers bato nayebani na bango. Nzambe atiaki loboko nde nabimi. Donc c'est ça le problème. Ce n'est pas ça le problème. Le problème est que na bato oyo bino botali video oyo, bozoconsommer yango na ndenge na bino, bozoloba na ndenge na bino, bozosala na ndenge na bino, bosalelanga marketing makasi, boconsommer nga vraiment makasi. Donc consommons Jemima Ibele, gros de la presse congolaise. Wana eza mot d'ordre napesi bino: consommons Jemima Ibele. Boconsommer nga, mais avec bamusicien na baartiste. Makambo okangisa bajournaliste ebai nango lelo te. Donc c'est pas moi moto abandi nango, mpe nga mpe te na osukisa yango. Donc c'est ça. Donc je vais dire seulement na bato nyonso tout, courage oyo bato bolingaka nga, courage na oyo bolingaka nga te. Moto omoni ki ofinga nga, so sepesi yo, finga na yo. En tout cas, pas medi chez toi. Nalambi kwaker na nga miyeke ebele, nalali na ngai, mosusu navandi boye, namela masanga te, nasomi kaka mwa maltina na ngai, esengaka mwa bien, nameli na ngai. Donc je suis à l'aise, à l'aise, à l'aise, à l'aise, à l'aise, à l'aise, à l'aise. Pasi kaka yo nde motu oyo omona yango lokwa grave, olala to onionga mpo na ngai, me ngai moko likambo dodo naolala mpena chitoko chitoko ya bachitoko ya mpe na baene confrère mosusu baobenga nga agema yanga na boye, tomela ata mwa moko. Merci na Matika Songo mpona oyo osalaki, odépensaki mpona nga lobi, Nzambe azongisela yo. Merci na Sediko International, merci na Emani Tosh mpona baconseil nozo remonte nga moral. Merci beaucoup na maître Ninda Skatenda, merci na bato tu ya Ferregola, le DG Blaise Mpolo. Merci bato nyonso bolingaka Jemima Ibele. Nga mpe nalingaka bino. Bachroniqueur to bolingaka nga, nga alingaka bino. Oyo mpe bolingaka nga te, nga mpe nalingaka bino te. Donc eza bongo, olingaka nga nalingi, olingaka nga mpe te nalingi nanga mpe yoka te. Donc muna l'artiste, basalutation na yo yango wana. Babizini Kumi, papa Veri Veri, Fenek, chef mokonzi, Angelica Madelena, Karine Mokonzi la baronne, balobi Adosenga depuis la Suisse, mama Yvette Mbiya la japonaise. Bafani na nga tu bolingaka Jemima Ibele, neleblo mwa mingi, neleblo mwa trop, neleblo mwa fort. Nangaka tosolola mwa moke mpona koexplike bato. Joséphine, bobengaka nga sikoyo nakomi Joséphine, bobengaka nga Joséphine, Joséphine. Bocomprendre pourquoi Joséphine. Bientôt tokutana mbala nsima. Mon boss JB Kumaluta, merci mpona soutien na yo. Loy, merci mpona image. Darsala Ezi, merci mpona montage. Donc merci bato nyonso baza awa. L'artiste Fali Maswaku, artiste na biso Bronli Tusevo, Marie Jeanne Bolole, Belvi Kandi, boza ebele ebele, nalingaka bino mingi. Barcelone Basa, babi Mimika Bongo, Mimika Bea. Donc bato tu nalela bino mwa trop, nalela mwa fort. Bekam na biso, Sila Bisalu oyo biso moko, Makoko Coquette. Donc wana eza bafamille na nga, bandeko na nga, Tendresse Dibinga Dibinga Son. Donc je vous aime bien. Eloko mona babeta sete mpona Edingwe, naobandela yango maintes fois ke ya Edi ndenge aza wana, aya na IP crime ti avandi na kiti. Ya Edi était très malade, bote koperfuse ti avandaki moyene, avandi atie loboko, atie maboko na nsima, anakoka bien te. Donc contrairement na bato bakende, ya Edi afukamaki. Bokoma ti na niveau te, s'il vous plaît, bokoma bongo te mpona matoi ni déjà sa ayokaki yango déjà, ezosala kitoko te, eza kitoko te na bato tu bokoma, bato tu bobenga, boloba yango. Nayebi te soki ozwi information yango wapi, je ne sais pas trop, mais boti koloba bongo. Information ya solo boyoka yango mpa na nga. Nga nayebi sino keno ya Edi avandaki na kiti, et puis ndenge aza bongo, ayebaki kuteki ti baosala video bongo, baozwa ye. Donc amoni nde sikoyo keno elongi mpe emonani. Donc wana kote wana, je ne sais pas. Donc ngai napesi bino merci, tokutana mbala nsima. Tika ete kimia eumela na mabota na bino. Au revoir, bye bye. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number one, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa, na ndenge ya makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya quoi. Donc biso tout tosabonne massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Chikicha.